Père, Fils, Esprit Saint. Mon ami, dès aujourd'hui, et reste une nation qui a comme chef son Dieu. Twena kitwani ye Tata Nzambi, kuleki kusolola fulu byole bitatuko kalingana Nzambi yatuko manyangi bena yikapi na bantu bubena ye mfumu inzambi ikala likatisoni la kuvayo betu tumoka sabo ekumakani mafofukabukabu kyoto mizilungana na kubeto Tata mwana velela wena yetu kitwani mtimo mitimo mtima yenge senya makana senya mvu ya mvu mvanya nzumu ye ntoto kutwalani nzambi ya ntekela kwakatu kunyimani pe nzambi ya kulandela kwakatu kakwena mfuluziko kono yani yani ipeve ya nloko ya ketika nsalisi utafilizwa kwa mfumo wa Yesu Kristo itata simoni kimangu wakulu katoka kona mvu wafuna limosi kama nana ilunana yensabanya na tewunu wena yetu kitwani eluvuvu lututitonga yani vukawankakako kutuhanalo kazi tata nza yani inzambi mfumo ya luvuvamo Sirito wazambi tutata mwana itwana bakutukulomela bakafulu batusikilize. Tusama entsamu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye untwali ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwana mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso abandelaki na banzembo ya bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Makambo oyo bazali koteya biso olobi ya kala loba mpe ya sika. Batata na biso bakoko na biso balobaki makambo ebele oyo ezali ke bato basimbaka ezala nkolo Yesu, ezala tata Simon Kimbangu, ezala bapapa bango misato babombaki eloko moko te. Nzambe alingi biso mingi, bakebisaki biso makambo ebele oyo ezali ke oyo eza koya liboso. Tozala na bobangi, tosalela Nzambe na solo mpo na nini kobikisa milimo na biso. Ntango oyo tozali ntango ya pasi, batata balobaka na biso yango, batikelaki biso libondeli ya le 6 avril. Na 5 mois oyo bazalaki balobaka makambo ebele po biso tozala makasi na mabondeli. Loposo mwindo anyokwami mingi, mipepe ya mabe ezwa ya biso te, ezwa biso te mpona soki tozobondela mingi oyo bakanaki kosala mpona biso mipepe wana ekoleka. Kasi soki tosambeli te mikuti biso tokozala mpasi. Yango biso tozoloba ntango nyonso mabondeli ya ntongo, Mabondeli ya 10 heures, ya midi, 15 heures, na poko nde soiree. Soiree mpe zwa mbote na yango. Soiree na pokwa bapesaka mbote. Mpo na misala, misala mpe balakisaki biso ebele. Lokola batika biso misala nyonso ekweya elala. Tolingi mpe tozongisa misala wana. Mpasi nano esili te. Balobaki na biso bien, surtout azwaki exemple papa Mfumalon, papa Diangienda. Communion tokomela oyo biloko tokolona biso moko. Soki totindi communion ya bapaya, biloko eutaka mosika, frontière soki ekangami, tozala difficulté mpona communion. Yango biso tomelaka communion, biloko tosalaka biso moko, tolonaka. Tolingi tozongela bilanga oyo nyonso papa atikelaki biso. Misala wana tozongela yango makasi. Mopaya soki aye, batalaka ye na elongi te, batalaka ye na libumu. Sima nde olakisi ye place ya kolala. Yango toza kotonga Yeluselemi. Tozali kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Tozala makasi bisika nyonso tozali. Yelusalemi mpe fo tolesaka yango ntango nyonso. Une fois ndenge tolobaka, olobi ya kala, loba mpe ya sika. Kuna na Bayuda mpo na Yelusalemi na bango, biloko ezalaki kozanga te, fo ba cotiser, kotinda biloko ntango fo nyonso ezalaki kosalama. Biso mpe toza na nzingazinga na Yelusalemi, meme ozalaka mosika, système wana ezala biso. Oyo tozalaki kokanisa makambo wana ekosalama sikoyo te, tokomi komona yango na miso na biso. Lelo oyo nzela si efungwami. Ndenge ba papa balobaka na 5 mois, oh biso tokangaka nzela, bato baya mingi na Nkamba te, nzela pe ezala malamu te, po Nkamba nano etongami te. Et sikoyo ndenge tozokoma na Nkamba, bango moko balobi tofongoli nzela. Tozomona ezoyela biso na bapaya mosika mosika, balobi tozoya na Nkamba. Toza na bandako mosusu tosali awa, biloko mingi ezangi biso oyo eutaka na ville oyo tosombaka, ezala ciment eutaka mosika tosombaka, ba barre de fer eutaka mosika tosombaka, ba tôle eutaka mosika tosombaka, presque biloko nyonso awa toza nango kaka mabanga, sable nde tosalelaka biso moko. Yango nasengaki 3000 francs deja, oyo nasengaki bopesi, basombi barre de 12, barre de 10, barre de 8 tina barre de 6 esombami. Oyo tokosala lelo 3000 francs, tokotinda lisusu mpo babakisa bongo ekoya, mpo tolingi na fete oyo ya le 6 avril bato bakoya mingi. Ndenge tofete 100 ans ya lingomba, tokokanga le 6 avril oyo ezali ke makambo nyonso ya 100 ans Nzambe akotisi yango na likambo wana malamu. Le 6 avril bato bakoya ebele. Il faut tolalisa bango, faut tolesa bango, makambo nyonso eleka bien. Bakonzi ya mangomba, leta ye moko, e mutu nyonso akoya, il faut akuta biso ke toza ya kobongama. Tozoyoka ke bikateli ezali ebele. Mpo na nini makambo ekomi pembeni? Mpasi oyo tozomona na mokili, koya ya mwana mutu ekomi pene. Sosola oyeba ntina nini mokili eza ya koningana. Ntango oyo ezali ntango ya bana Nzambe. Ntango oyo ezali ke Nzambe alingi akata likambo na ye. Soki tobongami te, makambo wana ntango ekuti yo na mpasi, ezali faute ya motu te. Likebisi toyokaki yango, bapapa balobaki ke bobongama, makambo eza na nzela. Mpo na lelo tosuki wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tokoleka moko totondo siku mosusu totanga mpo Tata Nzambi monkombo se mone Tata Mwana mpe na monkombo se ye Mwana.